kota na barque de victoire. Po Yesu yende azali capitaine Amasua. Et c'est Dieu merveilleux. Alléluia. Alléluia. Moninga malamu Yesu. Yatango nyonso nayembi na nzembo. Otikili kolo kiti na se oye kozwa esika na ngai kasi oyo sengela kinga na yo. Pourquoi que non on a pas ça? Mais non, explique-moi. Pourquoi que n'est comme on a eu aussi longtemps que ngana yo to solo laki. Dis-moi, je suis là, Siko, parce que je suis au courant de tout. Même si tu es au courant de tout, mais tu connais bien que Fona écoute à la pasenda. Je me suis confiée à toi. Mais au tel ligne sur ton atelier na peso na fungolo le moté malanga na ebiso makambu na ngai. O sotenga o moni pasenda. En plus comme ça le trafic d'influence quoi intimider allais-je dire. Ou comme quoi intimider genre à peso $1000. N'est-ce pas que tu m'avais donné ta parole? Natacha, comme tu me dis que trahison, Eric ou ta locoto na balabala en plus pena zem. À façonnant dimi ko boko la zemo qui a yété. Je t'arrête tout de suite. Attends, tu as parlé. Qui es-tu pour me juger d'abord? Et ma kamba famille nanga? Voyez nanga etalioté. Nga les zoba na fungola ki porte ndako nanga na kotso ndako nanga pour gérer ma kamanda kunanga. Oh Natacha. Na inférieur, je t'ai supplié, je te dis pardon. Garde ça pour nous deux, on va trouver une solution. Alors tu m'as dit oui. Qu'est-ce que je t'ai fait de mal? Je t'ai fait quoi? Pourquoi nous sommes là passer c'est $1000 pour mon bas secret pour c'est le côté. Tu as besoin d'argent? C'est à cause d'argent que tu fais ça. Autre yanga pour n'ambon. Pour n'ambon. On baby ça faut n'anga pour n'ambon. Non pour ana kuta trahison non perso pour yo $1000 ça qui a trahison. Yo mo uti na kata source. Il y a trahison za yo. Ezane. Maman, avec beaucoup du respect que je vous dois. Ngai natikala jamais kozala mwana no biologique oyo bota na ndako pona olukisi na wana awa. Cette fille mérite aussi l'héritage à tata nae. Azo souffrir na niveau moko on dirait na ebité maman. Ezaki lisumu pona balaki na famille. Mwana na bino na ekotika ye azaka mwasi na ngama otikala awa ngana ki. Na ekotike awa. Okomposer na tozo kosenga. Mais je sais pas. Selon ma canisina. Et c'est le connoté. Et c'est le qu'il y a bana na maman na bango. Parce que cet enfant n'a pas soit moi en biologique ou pas. Maman, est-ce que tu réalises au moins que moi moi si nanga. Tout que là dans sa vie tout cas. Est-ce que c'est normal? Na maman papa na za le pang nanda. Qui bobo na na ça du sou pas na été. Elle va rester ici. Moi je te laisse, je pars. Voilà, tu pars, yo lobby hein. Kata solo ti maramba o salaka donc na moni pa net ndo za boko o ligi na ba respect o pe ati ena sens mama o ka solite ndako isa papa biso isa ndako na biso mama ko na ko nyoka malala na sa mituka lo ko papa na matika ta ndako ke ata studio pa ba te mama ki motema mabela ba semeki ki motema mabela bana finalement c'est quoi avec toi maman qu'est-ce qui se passe juste ah j'en ai marché pas non hier à niatina na lokolo aleki maman na otitoyo te impoli alekinga ekote maboye akomi ko pointer nga ka musapi necha betanga parce que tes réactions dans ma bema merci ndenga ekotiko awa bon ça que quand on s'en menda quand on oui je vis chez nous maman ko luka ninga kumeliela je suis bête je suis idiote so na yebaka soki na yebaka ata porta ndako na fungolela hotel siko auke moni apeso $1000 apesité okoma ti wapi Natacha yebisanga ya intention no ezali le moko mati wapi n'importe ndako tu m'as donné la vie donc c'est comme ça que pesinga merci sincèrement ana zoba ngai sobanga je n'aurais jamais dû le porte ndako na ngai Polo bananga nini aujourd'hui toi tu oses me dire que au fond ndako porte ndako na opesinga vie oui c'est sérieuse là oui
Et non, tu viens chez moi, tu cries dans ta maison. C'est pas possible. On peut s'en vite. On peut s'en aller là-bas. Là, tu qui nous manona qui vos salité. Je te permets pas. Na fille. Vieux na ça on ça qu'on vient je le sais. Banda l'outil lobby au zwangote. Na ebisio. Écoute ton info. On m'a dit problème j'assume. Au fin Ndumba, j'assume. Mais tu venais chez moi au lia foufou. Tu venais chez moi quand tu as la cuisine nanga. Quand tu as la salle de bain nanga. La personne a salle ndaku nangai. Tu comprends? Au monde des abongo. Ko ya pété. Au monde des ça mako nanga. Ah au monde nanga té. C'est et mets ça dans ta tête. Tu ne sais pas qui tu as affaire. Sauf que si na zoba, le kana sera trop gentil, on doit profiter de la gentillesse nanga. Na mona makono ni supporter ta. On verra. Au revoir. Maman, tu as mangé mon argent, maman. Maman, na torturer maman fan ndako tata na yo na on la kiso premier épisode première catégorie tokokani yo première catégorie na premier épisode na okanga ka cuisine na notambo na fungwa na cuisine non comment zela mona oyiba ondenge ninga otaka na cuisine na ngai oyiba ko okoteka yango boyibi boni boyibi biloko matata lopango la kebino mabeta ndeko komota mona souffrance bokomola na sa mutuka mona malédiction première catégorie moninga na ke koyebisa yo te reste ici chez moi moninga na ke koyebisa yo te pas honte maman tu n'as pas honte tu as mangé tu as marché neko zeka été maman oteka so balisanga non souffrir eh on s'en allait maman je reste chez nous on te respecte tu veux pas c'est quoi juste maman le même parce que tu n'as pas boté biso to le côté c'est pas papa ou quoi pourquoi on doit souffrir ainsi bilobela la kangi cuisine pourquoi ni nyango na yo faut pas m'emballer ma mère qu'est-ce qu'il faut ah maman je reste ici donc il pas été François n'est pas sûr maman je vais manger ici chez nous eza nini yango wana yango ezonga nini yango oyo ofandisaka na kati ya ndako oyo makolo ekokata kokanya sote na ndako eza sens mpona na fina zwa makolo na ngumba ngo nasa makolo kwa point de tocation mpo place ekoka yo sokanga nga azalaka boye nga azalaka boye yo ntongo ozwakanga ala siponi boye ko eza nini yango yo mibali misu baza nakanga yango to na tiko yo moki okanga yango kuna siki oza porte malheur ya vie na nga oza porte malheur ya vie na nga eza sens te somo okuti kozwa nombonga libala na yango soki kuna so okende kosenga okosenga comme ça nga nazonga nanga kuna ondeni mobala nini makambo nyonso banda kosala esimba lisusu te tokomi ntina niveau kovanda na kati ya ndako oyo biso mibale ekoka biso ata na kati te eza sens ndako wana otiki bongo zango na valeur yango moto ebomba yo toi tu sais ce que j'étais avant la bala yo mais attends je n'avais pas une vie minable comme ça une vie misérable aujourd'hui quelque part il faut te condamner le moment où il était friqué il a escroqué 130 000 $. Toi, tu n'as vu aussi 10 000 $. Si après on a la famille pauvre, donc 130 000 $, non, attends, quand tu parles de famille pauvre, et bon, là, il y a tata dans ton yayo. Non, dis-moi. Non, mais est-ce que tu peux pas arrêter de faire de bruit inutilement, de boire là? Toi, tu es héritière, non? Ozawa. Non, attends. Moi, j'ai rappelé à ta maman que Oza est héritière de première catégorie. Il y en a droit, il y en a droité. Où est mon problème? Pas de quelle solution? Mais va chez toi. On a une famille pauvreté. Qu'est-ce que tu viens de dire ici? Qu'on a une famille pauvreté, vas-y. Va voir Nani. Tu me dis comme ça. Va, c'est ta maman. Tu me dis comme ça. C'est toi qui me parles comme ça. Regarde un peu Polo là où il Pourquoi tu commences à me parler avec regarde d'abord, va protéger les polos là. Je ne vais pas protéger les polos. Excuse-moi, c'est quoi ça? Tu me prends pour qui? Tu me prends pour qui? C'est ton problème. Si c'est mon problème. Où est-ce que tu veux partir? C'est ton problème. Où est-ce que tu veux partir? Moi, je suis devenu ce que je suis devenu là, pauvre.
pouvoir à dater de ce jour. À dater de ce jour. Dormis-toi. Réjouis-toi pour lui. Réjouis-toi pour quelqu'un que tu vas loger. Ok? Moi, je vais laisser dormir pour le roi et ça tombe faux. L'acte que tu vas te poser va te coûter cher. Ça te coûte ton mariage. Ça, je sais. Ne me suis pas de tes. Tata, pesa mo ang map. Pesa mo ang mapa. Tikanan. Oh. Como to se mo mapa so ba nga na tika. Nalari na malam te tikanga na continue na nga pongi. Bo solo ti ndo to mabe problem na ngeza. Naza na bongo. Skolo na nda ko ba olete po lo ti to mabe. Bongo te ah. Oh. Tikana nulobi sanga kuzo katanga ndoto na zolo takapo. Fui katana kundo ton lo ton pe kalisu. Tinga di bumunzala yo lo tan ndoto na ndeni tata. Ah. Tata te. Ah. Toko na zolo bana ngewa mto. Kama tina ngali nan iranga kushewa ni bakiti. Iranga nanu kushewa. Siko bilo yeba teke bozana moi boye amela bilo makasi il faut aller bien il faut ça la santé. Botala la santé na ngate. Tata. Tata. Ah, lozabu indeni niko. Lozabu indeni na komi na ngari central. Siko tata mbimba koza fene ya boye. Lozo sala ngabu iponi nini na koti Béatrice. Fote moke lukati. Siko ngana oliande, ngana oliande. Iponi nini bino sala ka boye indeni nini. Mama. Mama. Ah. Na lali nan malamu te tikana sirisa pongi na zolota na komi ngai central. Nga nyonso na kati na nga milinga. Lotika kama kamboyi. Na kutata mwe loko na lia siko. Nazali na iloko te bino moko. Mama. Te papa ndenge lali boyi ezolakisa te ka azali na iloko te. Oza ni lo te ndeni. Oyibi mwana mbali soko zolala ongi mingi seki azali na iloko te. Oza ni lo te ndeni. Lotika kama kamboyi daza mutu bino pelo koko sali sangate. Insister tellement mon anga et on est là se dépêcher parce que la zèbre vraiment nous ça les belé tellement insister et on est dans binaya so cause la un peu bref pour nous amis ça les belé au sala. OK papa ça fait comment on a vu nzamba lingate basuna batunyo surtout ba misala te po batanga mate po ba ndosuna ba abo funa za no mukuse ngamu pe na zaki na pasteur nzao na solo ndile nyonso yeba ke mwasi na liyo oyo bengaka mon amour mon cœur mon tout ala zema pasteur nzao omoni basi misusu na kamwa ba PCP pende kitoko makamuno sutuma kindumba tina ndako alibala kotala yo mobali lokwa yoza kinya na ndimete ke ko salo paso ya sali nga moko na koti na kata ndako na yoka ezo solo na pasteur nzao awa expliquer kaza na zemi na yo obinga moko elekeli nga me eza na nka makambo ya Lodi. Et puis ça passe que Lodi s'il vous plaît. Moni makambo susu ça on va jeter. Dans la vie on blague pas avec au moins makambo loba oyo. Je sais pas so ramasser en place. Écoute, tikanga na biso. Natacha na yebi. Tuni ozobela nga lokwa basuna ba. Nga selso ndeni. Dikamuni. Nga yeba mona selso pena tango dae pena na otoka ke itata ye wana na. Mama wana ya makala yaki awo. Lelo kopesa makala te pona mbongo na etikalaki. Oya mapa na tindi bakende kozwa mapa na bya kopesa te. Nyongo leki pesa nga mbongo nake kotikila mama wa makala natika mbongo mapa bongo tozwa makala mtuna makana lamba ti. Yo mukomoni na butu bangongi ndenge batungisi
na mulunge ezalaki kore ezalaki te nalali ponge malamu te tina bimi boyi na tongo boyi ezali mpona kama tata mopepe oyo nalala na kimia lozoyilanga makambo ya mbongo soko nazalaki na mbongo mbelelo kamataki na butu te tela pena yo ozali mwasi oyibi nga kubanda lelo te okokuyiba te mobali nanga soki azolalaka mingi boyi seka azali liloko te nga naza moto oyo nga nakoki ozangaka boyi te nga nakoki ozala motu te nga nanyokwamaka boyi leli nyonso bino lozali bato mokolo olamuki na ntongo si lukuti nyonso me nyonso oyo ezali kaka mpona Teresa biloko oyo nyonso ndeku na ngai etika nga nakoki kozala ka moto oyo ya kozangaka te sa susi akei atiki biloko ibele biloko itikadi ibele biloko itikadi mwasi akangata kasi po eyo nyonso komutaki akoma kaka basengeloko Teresa basengeloko sans souci basengeloko donc na comprendre na lelo yo biloko sans souci atiki soki Teresa fungolaki tata bino motema ngana koko bien ngaki échanger ngana koko zala boy tata na zo pension kala saka lisusu tokoma ko vivre kana miracle nzambe na ajo ina komi na ngata moto ya mama ngamo ko na tika la sans souci na Teresa nde de compte final à papa azali mutu mususu tazala sans souci azala kinde kuna ngai oyebi na de compte final so Teresa mutazwa matondo azala ki mutu na ngai sans souci azwa nyonso leki ya landinga na sima so Teresa komi nani yango Teresa nyonso Teresa oti ya yo moko sudiata pasteur nzao nayebi Glody biloko zoloba oramasango wapi s'il vous plaît tala naza te pour perdre temps na ba bêtise na yepe awa te pour blaguer Glody biloko obimisi na monokono pour confirmer que Zemo Natacha Mimi Zazema pasteur Nzao est-ce que tatos a peine bégar na basala Nzambe s'il vous plaît ngamoko nazala ki pa pasteur Nzao na solo lina yi to putain to vendre faire quelque part si nous expliquer nous tout yimo kam ngani nana souci na yi pasteur Nzao pasteur Nzao kako a pasteur église na bino yi wana ka Mukumba Natacha za pasteur Nzao ya pasteur Nzao no ba combien de fois est-ce que c'est que tu me dis aux na ba preuve nango tu es sûr de ça je suis sûr de ça tout sauf rien na pasteur Nzao amusala Nzao oyo kande pasi pona yo basi na deko yo lokota kiye Glody esika yo komisaki na ndenge po sungaki ye na trahison apesi yo est-ce que vous assis na mamuso ibisanga j'insiste pourquoi je tala si rana nde sanga nde mabe papa Eric ngamoko nozo expliquer bien que Zemi ya Natacha za Zemi na cause l'impossible ça Zemi ya pasteur Nzao c'est comment il peut dire ma pasteur Nzao ni mokile linga basunga bango te nga nozo sunga yo mais yo lingi te pona ni na bandela combien de fois donc pasteur Nzao na Natacha babima ka basikuta na basali kombe musika te kana kata ndako no na chambre my god Seigneur no kuso pona zo na vanti na ngaka bona lamuki na lati mamona banzo lota na vanti kana bando vante mbala moko makambo non Glody soki na yoki soki na vérifier makambo et qui n'a senti que ça mensonge sache-le que non pour no kangiso zo makambo na vérifier na comprendre que kosinga no kangisa Soudia taza faible nani aza faible mobala aza kobanga Teresa nani aza faible yo kendeki kuna pa uninga mwasi okoki ye na nini okoki ye na nini ko soko uninga mwasi azoluba yo okokuluba loyuka na pesolu siko ingana kota makambo ya mwasi nani ata yo moko après tout soki nga nakotaka makambo wana ezaka na kinzunzu na nga na miso makasi soki tolandi na logique ya likambo nga naza na droite nasutenaka yo nde mobali na nga pozwa eloko naza na droite oyo oloba na ngai mpe mwasi nga mpe mwasi nga naza ndeko na bino nabotama libumu moko na bino eza kaka nde kimiso makasi na nga nde esaka nga bongo soki na babino nakota likambo nga na kobomba Teresa na maboko Teresa kobunda na ngai te sia yo moko nde oza mobali moko fainéant compétent zoba vorien Teresa oza kobanga Teresa ya mwana mwasi nga naza na famille na bango te jo nga naza mwasi babali kobala funa naza na balimite
kinzunzu kaka na saka mefuna na limite ya kinzunzu nanga na makambo mususu soko lo tereza baki kofunda ngayo te bakokanga ngai bakokanga ngai betata na minonda asa na droit asa faible asa irresponsable ngana za yuma te yenda za irresponsable vaut rien fainéant moko boy moi c'est ndeko na za ko monela yo biloko ya ndeko no moko bobota mika bino mibale lelo ko miko tia souci lelo kasi mi boma na yo mi bomo tika nga lopango na bana nga na dondo na ngai mi boma nani otiaka mutima uzana soni te bino nyonso na baterese ya ndenge moko na bafamile outila ata mutu moko azalaka na lopango te lozozila kaka mibali bakufa mpo lotikala kudondo anga kutu na okunda bino ti lokei mpenza nga moko na kundi bino fenia moko febele moko ngai yiba lupango nga biloko ya sans souci Teresa nazubeta kasete ngane ye tukukabula ka biloko wa de 50 na lubi yango yiba lokati nga pongi na nga mutu na komi gale centre de linga na kote ne beretis bimina ndako yeko la libana na tongo Vous allez bien. Je suis kimia. Mais ma question c'est pourquoi? Ma question c'est pourquoi? Na comprendre te aux autres na ngaso na zwi kimia ceux qui na à l'aise. Pour moi na sia kokisina ba 20 ans. Net na mbota lisusu tini zo na posa oboti sa lisusu. C'est pour ça satisfait. Qu'est-ce que tu veux dire par là? Vous avez une posa mwana zaoluka mwana ngana zakiwa monsieur ko peso mwana ngote siko zwi muto ko peso mwana ngo ulukini so ulukini nini ça usoko ko ibsanga fekata lelo une fois na vie na yo jour lalaka na ndako awa te o numéro téléphone ezako lekate olalaka wapi po salaka nini pe lelo resultat nango eza nini po sa déjà informé oyebi pe donc ti oteyaka no liboso olulaka no basera pembe nzambo na pembe te na kitoko te donc moto oyo sepelaki oyo oza kotala aza pe célibataire te mais aza marié Niza ko salo esengo. Siki ba marié nyoso kuna yo bimana bango. C'est bizarre na kasha na ngozena. C'est wangana ki. O pombelinga. O katsa na yebate. 99 jours et cause la yo. 99 jours ko sanzambe bakosa ka jour na RD. Bakosa la ka makambo te po ko kaka. Potanga na ngwe ko dana ngonga na ngope ko beta kaka. Ngai na sali yo nini? Okoyebisa ngai loko nga na sali yo. Oyo mabe oyo moni ya nga na kati ya ndako oyo nga na sali yo. Miss, écoute. Donc yo sepela ki no ba no botsa ba sur l'église. Po sambwisa nga. Obala nga vierge. Obala nga vierge. Na yebaka mibali te? Mais s'il te plaît, calme-toi. Pesanga t'en expliquer. Elo nyoko expliquer nga onga na oyoka. Pona pesa ko tonyoso. Lokolo mosi nyonso na kititi na makolo papa yebisanga. Na bondela yo jour et nuit. Ozala ka na problème te. Yo posala ka batu masumu te. Yo sala masumu te. Masumu yebi longino te. Yo mona nzambe. Ngane na nini siko na bano pengwisa yo. Ozama même ngamuku. Ya kuma pesa nga souci. Ngana na yebi ndenge tuzaka na ambiance koko aho na katandako. Mama ngana kuruba. Ngabi na zakazent. Nazakazent. Masi azakana humilité, azakana muto azakana kumikisa. Mbari akuza na na mako atomboke. Mais moi si Zambia ibili pourquoi attaquer moi si?
Mais eloko naza remarqué soki partant na sirikri nga yukoza wana sirikri mais eza osala ngai souci naza yoka souci mama donc nga na misala na ambiance tozalaka nango na ndako bon nga ntango nga nazalaki na mama bino nga azalaka na mwasi na nga bipendu nakukende na meritrute na ye naza kotombola ye mais au moins que bon tellement ayibaki ke nazalaki mpe moto akwiti akosika asiki lelo asiki lobi ma lobi wana ali ambiance ezongi na ndako naza kolala te butu mbimbamo na pongi na ovanda boye nalali te pongi na pongi nalobaki te lelo vraiment fo nadokala na sola na yo mama zala na humidité baissin ton cœur au moins mpasi yo okonda me ngai naakonda na susi na bino susi ebumaka papa lebeni makambo etali yo ti okokota makambo ata moke te alors telema na malembe zonga la cuisine oma mama même nde baba na bible na mikolo na wa mukolo elumba selumeli wa makama mabi papa tende tika biso dégage sors papa dans ce sujet Ima on a sauvé ma moto tika mo et comment mon pire tika ya bongo Natacha chérie Zemozan Ozana sois honnête avec moi Natacha sois honnête avec moi expliquez Yeksangai Est-ce que les lois n'ont pas pu m'inga? Miss, écoute-moi. Même pour toi, Bomi, avant, pas condamné, Bon, yo kena nini? Pour mon tour, ma pesa que ton, asena tonyo so kako bimisa, kako confesser, asali angote. Même parce que c'est jabenga yo wangana. Na bima moi si ma be bongane na okene ko bimisa makamanda ko e pa batu. Ngane zoba, hein? Batu basa libanda yo collecter batu. Chérie, nakofuka mama, mais bafuka mena kanzambe. Écoute. Nzambe. Nzambe. Nzambe côté yanga boete. Nzambe côté yanga lelo ni na ngana sali sumu ngai. Ngane bine na sali sumu. Zao. Yo kanga na expliquer. Zao. Sœur Natacha abenga ngana ndako. Tika lukuta papa. Omoni lukuta ndingo bimisa sikoyo. Omoni lukuta ndingo bimisa sikoyo. Lelo ngape na oba no sama sumu oba sinyo so basalaka. Combien de passes à bala bossa masum? Combien? Après au gagner. Ngai. Qu'est-ce que tu vas gagner? Navani ki bossa tu nyoso. Na mona mobali nanga se. Na bengo même mon Seigneur. Mais na bête ko sayo pe muta masumu. Loko ba tu nyoso ya masumu. Yo kanga na expliquer. Alors nyoko ebisanga za ona comprendre yo. Na yebi oyisanga. Après sœur wana apesanga biloko olia mukolo na lalaka na ndako te wana na banda ko expliquer comment. Ah siko yepe mutakanga téléphone na yo. Justement. Achaka ngo. Oko sangai na biloko. Moso ba olinga lelo to nini. Ata kutu nga na zui chance o ba jeune fille nyonso ba zui te. Ya lelo abimina mobali songo lelo abimina mobali avana mobali mpakala. Po ayeba expérience à vie. Mais kaka dena yeba ba sœur na église, kaka dena yeba ka ba maman na comment expérience. Donc yo si nous que on ne pas chana. A piéger nga tselingelo na biloko na lié na lali. Na surtout ki na butu. So que ça qui bongo. Elle est vivante. O esenga te pour la nini. So que ça qui bongo. Voice signer ça na téléphone na yo. O ya sœur Natacha. Oh yo yebisanga te. Où est mon téléphone? Où est ton téléphone? Vous allez yo moko? Na si na toucher téléphone na yo? Mais dépose-toi des questions na yebia ngengeni. Ça Natacha yo luko po yebisuka na posa bo résoudre problème azemi wana. Olingo wanga la lisusu. Yebisanga lisusu kana na okosa go. C'est vrai. Tout ce que tu dis c'est vrai. Mais nga nazala innocent. Natikala mukolo moko kanisa ta Natacha na vina ngate. Natacha bengi nga na ndako na ya piéger nga pendant que mon bel ezaki na voyage et na lié finalement na secteur na chambre Natacha. Natikala jamais je jure devant mon Dieu. Crois-moi chérie, crois-moi na linga sœur Natacha te. Moi c'est célibataire te. Femme mariée, ou exact condamné même la Bible. On zamba bête la mouche ma fille. Au vent d'ina 20 ans, au tikala ta mukomoko kokangana na likambo soki chérie. Na tikala. Na vani no 20 ans, na remarqué que mon ben a changé. Na
Owanganaki. Owanganaki, comment tu me mets mal à l'aise. Nous sommes seuls ensemble, mais il déjà que ma problème est salaka. Oh, le laisse ce problème à maman, c'est que le laisse problème à maman, ou bien maman, le problème à Bibi. Maman, Limisanga. Ce qu'on le expliquer. Merci. La seule personne qui croit en Gézayo. Ma chérie. C'est pas important au sein de et là comme l'amour yoko c'est dans la vie. Oh elle est là pour l'intime que mon bande est vraiment sincère et ça quand yo bendi c'est Natacha. C'est Natacha. Ngana yo nani à côté là qui m'ninga na chambre. Ngana comment tu es pas dans des tests c'est une sorcière. Akondima. Ma chérie. Oh mon amour m'ké. Zao mona mamke to mona so para vanelo na ndako oyo zao no ko sala trouble basi so ba sala no ko matala ko la kitna sali mo so ba basi so ba sala tala na ki ko no na mo so to na ki mama pasta na ko mi ko basi so ba pagano zao yo ko sala o ko mona ga so ba no zao na so ba no te na moni ke ndako olinga Miss écoute-moi chérie awa moi sinon Qu'est-ce que tu veux faire maintenant? Natacha, non, tout ça. Natacha, Nazio quelque part. Tu souffrais, Nazé, n'a beaucoup de moi, n'a pas d'amis. Les Nasokol. Natacha. Alors que nous avons pensé deuxième zémi, nous avons pensé zémi, nous avons kabisa qui ça zémi. Alors c'est faux. Regarde-moi. C'est faux. Natacha, zémo. Mais c'est un pasteur nza. Natacha, je suis un pasteur nza. Zémi, nous avons katsanga. Natacha. J'ai pris quelque part, tu souffrais. On n'a aucun passe. Et j'ai appris à Lingayo. Je t'ai dit plusieurs fois que Natacha, je t'aime de vrai. Tu refusais. J'ai essayé de vous forcer plusieurs fois. Alors, Natikaki, n'abandonnant qui, je n'étais pas obligé. N'a obligé que tu au Linganga. Et tu es venu, Yomoko, pour me dire que tu es convaincu. Alors, sincèrement, Lingangati, vous savez qu'on peut être par force. Tu passais des temps dans l'île, dans le tu n'engaï. Alors, ces masses, tu prenais des pilules, je ne sais pas, tu prenais quoi, je ne sais pas. On dit, mon sang, ma bé, nanda kunanga beaucoup. Quand je t'ai ramassé la pression d'accord, on a dit on trahir. Merci. Tu sors de chez moi. Yawe tika koyana bandeko nanga yawe na bomoi ngulu na yo ezala likolo na biso na mayesu tokosolola yawe bolamu na yo ekonza mpe etambusa biso kolo na yesu kolo oyo aza mokonzi mpe mobikisi na biso nde tobondeli na kondima mpe tolobi amen. nayambi bino masera ndeko aza na problème na miso. Pasteur, je n'arrive pas à comprendre qu'est-ce qui se passe dans la vie. Na vandaki karaboye directement na moni misu nanga e kofi pasteur. Na hibité ce qui problème en wezani. OK. En tout cas papa, merci na ndenge oyambi biso nga penza na okisango na yo. Na okisango na yo musika. Ndekwa papa azaka na Los Angeles. Kombone ya joli kusala. Abenginga alobinanga mwana ngai mona pasteur Serge. Kutana na ye parce que na yebi o nzambe asalelaka papa nanga monu.
Babi, ah, ya joli, osa sûr, abi mona ye. Ndo moni na mimi, na yepa na yo papa. Osa ki bien. Abande komona mobali nanga. Abande komona. Ba moko ka misu ekufi papa na leli. Na moni ko leleza solution te. Na ona bina na kutana mosala nzambe. OK ma sœur. Papa na posa misu mbali na miso. Merci beaucoup. Et ce qui est joli à Tindaki et Panabiso, c'est parce que Ngolu Nanzambe et za Likolo Nabiso, Toza Nabiso spécialité. Kasi Toza Nzela Moko Oyo Nzamba le Kaka, on a peuple naïe et zala édifié. Et loko Mokote et Lembami et Pananzambe, Bible Lobi, tout est possible à Dieu. Tout est possible à celui qui croit. Autant la Bible, dans le psaume 32, la verset 10, Bible Zoloba, beaucoup de douleurs sont de la part de méchants. Mais celui qui se confie à l'Éternel est environné de sa grâce. Si on a douleur, si on a douleur, makambo ebele ya mabe eza na ba provenance divers. Mingi, la personne est consciente du mal oyo et attendre ye. Et nakoyoka ndeko, nakoyoka yope koloba. Et j'ai un sentiment dans mon thème que makambo yo et koyiko taper quelque part. Mais ngolu eza oite boluki mosali na nzambe. Et Bible lobis que celui qui se confie à l'Éternel est environné de sa grâce. La grâce de l'Éternel est à l'ikolo ya baye nyonso balukaka nzambe. Et nangolu na nzambe na ebi ke soyi to bondeli nzambe akoki kosala ngolu ou nzambe akoki pe ko orienter biso autrement de sorte que bolamu na ye kita afin que la situation redevienne normale. Bible yebisi biso na 1 Jean koloba ete à tous ceux qui l'ont reçu, il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. La première des choses pour affronter la grâce de Dieu, la première des choses pour s'accaparer de la grâce de Dieu, c'est être un enfant de Dieu. Pour preuve, papa Nandako, azoboko la bana mibale, mwana ya papa, mwana ya leki, na mwana na yemoko oyo ye abota. Bongo azana 10 000 francs seulement. Il faut affouter la mwana moko minerval à affouter la nani. À affouter la mwana yemoko. C'est ce que nous sommes et pas n'ensemble. C'est ce que nous sommes et pas n'ensemble. Oyo nyonso andimeli Yesu Masiya lokola mokonzi kolope mobiksi na ye. Nzamba pesi ye makoki ya kokoma mwana na Nzambe. Ce qui te komi mwana na Nzambe, c'est pourquoi Paul dira: si Dieu est pour nous, qui sera contre nous?
moto azate parce que tokomi bana na nzambe la grâce ya nzambe eza wana et la bonté de l'éternel ezingi bolamu na nzambe nyonso pour que biso tofuluka amen. Banda tozaki ozopesa na réponse à réponse ni akopesa yo akopesa mosa zoba oza zoba nayebi te mwana nga na bota te so zande nini comment yo kotika mobali na yo akende kobima na faire église na bino poza mayele te moi c'est faux ami so kufungama nga mama no naza miso kufungama comment koza bazo so mobali kana na miso pete boyo zo mona te miss yebi sangati yezo bango mbano aza wapi azabi tata bino na tunyo tata bino azato ye mobali aza obi azate maki azate mamu makamnini memolo na dinga na kuta ina no ala sangana ndenga alinga saka na ya linga ya ko bala yo po ya ko chana ndoko ya saka na yo yango somo ba te belele ba comme ko boyo ko sama na église likolo ba mibali ba sorte mbele ba passer comme mbali na yo na profina za na catholique l'église de réveil bino ba passer belele comme ko yo kisabiso soni tozi confiance au pays na bité mosa na nzambe akoti na famille nanga bali mwana na sepeli mais tel le résultat c'est comme ça que ça va na bomela nga yebi sanga na lusi siko zolela nini so likambo ezate so mbano asale loko te so ka nzembi sister église te yebi sanga siko zolela nini tana muno kolonga na otunu makambo c'est très important na obeta zoba mwana ofanja tata ngozo tele mama no mbanda ofanja olobake loko te kanga mama nyenya kanga osoko mikoli omoni yango alinga ate bobota bobakisa bana lingaka te parce que yebi déjà que na libana so ke ne kobotisa kuna wana mwasi to yebi a chezemi na sere église bomba oyo abota oyo biso to yebi te so na kutaki nzawa alingaka yokanga très bien poni boy pona nini boye ye passer mobima bato zo respecter na kati église et puis moi na mwasi bato libala azape na mbana sama na kati église bino kosambelaka pona nini bazo respecter pasteur ba respect belé tanga za likolo cher na boyazo ta ba mama nini ya kobima na bango boy basi nyoso ba frère na batonyo ya na église kuna abima yo ko funa mai wana te omusaka nanga donza mutatindo kulingo bomanga tina tunyo lingo bomanga to kulingo amvutenga milimo bolongo na bato na église ongo osisa ngwe pananga limo nango ozolo ba mingi nanda kuna na utikuna na milima ta ndina yo melela mai yo kasima ile melanda kuna ngai kukana mai ya lima kuna buni buzoba boyeko ezani soka monika ko akoki susu yote ndako na yo ezali na zu na koko na ngali to sukei ngana le maki yote mpona ngana nga kuto bala na obala mtu ko pasteur te nga obala homme d'affaires mbala za mbongo ebele ba ministre banini oyelinga mtu mama pasteur nem soko ba pasteur bazana bana mbongo te ba pasteur bazaba ta déception siko leo to suki wapi leo to suki wapi tala yo yebisa tata bino ngana yaki awa aluka nga ye moko sino tenga okene ka na église nakoya kaka na église tango ka yesu na ozaka tango ya matana na shaka zoteya ndiska nga na osambisa ye na yebisi bino ka bongo boye bisa na malembe ye moko alukanga soki te ayebi nga nga na zaka elombe awomona nga na église maman comment minene bombelinga maman Seigneur, parce qu'ils sont d'accepter de se confier à toi, Seigneur. Fais descendre ta grâce. Yahweh, qui dit ça, Mawanayo, Seigneur, Mawanayo sur la vie de mon frère, Mawanayo sur la vie de ses affaires, Mawanayo sur la vie de sa santé, de ses yeux, Seigneur, au nom de Jésus. Fais éclater ta gloire, Seigneur. Fais éclater ta gloire. Yahweh, Oyo, Kakabasali, Nayo, Tika mawana yo ekita kolo na bomoi. Tika mawana yo ekita kolo. Tika mawana yo ekita. Mawana yo emoni sama. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Seigneur Dieu, qu'il soit rétabli. Qu'il soit rétabli. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Ma soeur, je ne sais pas, tant que ce monde est là, il y a papa moko, na maman moko. Ils ont réclamé quelque chose. Je ne sais pas. Et
mokolo moko bana Israël basimbaki biloko moko na nzela ya Akan, biloko ya bato. Bongo bisika nyonso bakendaki na bitumba babetaki bango. Nzamba bengi yango interdit. Eza na biloko oyo moto akosimba te de peur malédiction ekota na vie na ye. Je sais pas. Tant tozobondela nazoyoka mongongo ya papa moko na mama moko bazo réclamer biloko. Je sais pas. Vous avez touché à quelque chose? Si c'est seulement ça, vous avez droit, intérêt, ya oyebisa biso, de sorte que tu la mawana nzambe et d'aller réparer. Aussi pas quelque chose, il y a batouté, ou nous avons réclamé. Pasteur, moi c'est très bien. Le comportement ya moi c'est très bien. Même ngamo pasteur nazaki na kati ya fruit du sud. Comme on a fruit du sud pasteur, je me suis battu le quoi mobile. Natikala ko simbelo ko mutute. Natikala ko boto la même mutelo côté. Pasteur nakenda ka fruit du sud. Ko bunda le quoi mobile nyonso bundaka. Et ko koma na ngana sala ki atana ndiko mungote. Nazaki atana mutu mokote wa ko sunganga. Natikala ko simba te eloko mutu te. Tant on a commis la frère ici, pasteur. Na bundaki loko mobali nyonso bundaka. Et na soki musala. Tant na yeko zo mbongo na ngai. De na yako lobaki oui non. Il faut na songa na Kinshasa pour na luka mwasi na nga mosanto. Pasteur me ko zonga na nga awa na Kinshasa. Nyonso ya ngai ebebaki. Pasteur, papa na makufaka. Papa zaka na mbongo, papa zaka biloko ebele ya mokili. Ya papa kufi mama nanga. Aboto bilo nyonso papa, mama wabotana. Azwi nyonso ya motu ya ezaki ya papa, azwi nyonso. Apesa fami ya papa nanga te loko te. Siko papa kulutu na ngai. Yende mutaloba loba mingi pona biloko ndeko na ye. Ta mobala na ye. Toko movanda tozaki bien. Na mama moboye makambo nyonso ya mobala yo beba. Nande mobala yo zwa pasi ya misu. Mobala komi même na impossibilité yo futa tandako. Tokenda osenga mama tovanda te pana ye mama boye ke benga na biso. Merci beaucoup, ma soeur. Merci. Molimo Mosanto à Osarati. C'est là où il y a le nœud du problème. Et c'est quand il y a un problème, vous savez, il y a quoi? Lorsque moi, si na mobali basanganaka, Bible lobby 1 plus 1 égale 1. Or, ce qui mutu moko aza porteur, il y a malédiction, la malédiction atteigne l'autre. Et l'autre peut a commis porteur, il y a malédiction parce que bangomi balé ba commis mutu moko. C'est là où il y a le problème. Et c'est cette voix-là que j'ai entendue. Ma soeur, tu vas aller dire à maman, Bible lobby. Dans Hébreux chapitre 12, verset 14. Cherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. On peut voir le Seigneur dans tous les plans de la vie, si et seulement si nous avons la paix d'abord avec tous. La paix est une dakabatu, bazala malamu. Na progéniture na bango nyonso. Tu vas aller dire à maman à se réconcilier na
ba papa na bino. Na ba ina bino bokanga porte parce que makambo tozoloba eza makambo akati. Et tant que tokolobango na lingité na interdire mutu nyonso quoi que vous soyez bobeta lisolo libanda. Mutu oyo na koyoka kobeta lisolo libanda yenda kozwa problème nanga, non seulement nanga mais kozwa problème na Nzambe. C'est cette personne là, c'est pour la première fois que cette église est livrée mutu na maboko à Satan. Lobby culte ba jeune bozanga te boya ebele parce que ngamoko na ozala wana. Mardi nde tozalaka na culte à chaque mardi tokuta na ebele. Mercredi ba maman na tongo ba papa na pokwa bozanga te. Jeudi nde tokuta na culte et puis vendredi mutu nyonso azana ba problème na ye, ba problème nyonso familiaux, financiers nyonso yaka to sambela. Samedi tozaka na ndako pe dimanche prochain tokutana. Bongo makambo to ngai toloba eza boyi. Paul azoloba na 1 Corinthiens chapitre 4 la verset nango 1 azoloba lobi ainsi qu'on nous regarde comme des serviteurs de Christ et des dispensateurs des mystères de Dieu. Batala biso lokola basali na Nzambe pe baye oyo baza komema makambo ya Nzambe e pa batu. Batala biso lokola basali na Nzambe. Alors tozolo baboye mo sali na Nzambe Nzau oya zakati na biso kobanda lelo a kosala lisusu musala Nzambe comme prévité a komata lisusu na chair debo ateya tolobi ba raison te mais toyebisi biso ko beta lisolo na libanda te. Je crois il y a eu des rumeurs oyo e circula qui na église awa komaki tina matoi nanga. Je ne veux plus de ces rumeurs. Biso nyonso to soutenir ndeko na biso Nzau na mabondeli. Biso nyonso to soutenir frère na biso Nzau na mabondeli. Mais pendant un bon moment à kozalaka lisusu likolo awa te pona koteya. Je crois la raison pour laquelle au moni ndeko na biso Nzau avandi na sima kuna avandi na se pona ba raison wana kobanda lelo notre frère le pasteur Nzau est suspendu. Parce que kebisi biso nyonso kobeta lisolo na libanda te mais soutenir ye na ba prière et to yebisi ndeko na biso Nzau boye. L'église et kozalaka na posa na yo à chaque fois qu'il y aura église bien que suspension na yo telemi biso nyonso po to bondela pona ndeko na biso. Nanga pete na biso ke na nzala na ne loko lia te yango na elite mama. Na solo na musala Nzambe. Ayebisi ngai na luka yo. Na biso ka likambo moko. Mama message eza boye soko za na posa. Biso bana otozala bien. Yo peut continuer le bambala moko ko kene kene bra parabole te le bambala moko eloko yo yeli yo ozana posa biso bana na yo o mowe ya tika vina biso ezala bien yo pe otika la kozala na vina o malamu esengeli na yo okende koluka bande kwa papa tika okende koluka papa kulutu papa ndaza bongo otama kaka na ndeni Nandele takama manake ya musala pa kutama zona na sima. Biloko eza ye. Biloko eza ye. Pona zona pesa ngoya dondo na eka boso. Seki mutayeki ye. Aleki ngako biko ko luka biloko na ye. Lobane na opesa te. E biloko mobali nga kufa to sala communauté de bien. Ndenge ya kufa ngena otika na biloko. Ba pesa ngona fumito ko tika pa mwasi na ye. Boni ko bino ba bobanga papa. Papa fiantonto.
Le bas mo sans nzambe na bino sans olu kesika olie là. Ma bon zamikolo ekota mukie a epa na ngate. Bilwa mobile na ngesa nga. Nyonso tout ça communauté de bien tikala nga. Et te gena no partager mon famille na ye, poto mo ben nga zo ke musala ya ne bandoko lande na sima. Ya ka to sala koto boy. Yo signé awa, nga na komi koto yo zo sa boy. N'importe quoi. Bima keneke kolombe la vegle na yo. Nyonso e comme, elo nye comme bino. C'est normal na vie bato ba mata bato ba kita bato ba bota bato ba kufaka. Solo mo ben no nga bela ki misu misu kufi. E comme ke ba kutu mna lokai. N'importe quoi. Quand le mec a mieux c'est comme la bino, ni comme biso. Nana bien, na lieka na zala me bloco longa mbana nga tikena nga no sala. Qu'est-ce que c'est de bino nga biso no ke makambe comme mieux c'est papa kutu nom ta au sala. Oui ba pas fanazi. Oui vite. Mais kende. Soko bimika na kwa ozu taxi bumbo. Comme na bumbu. Avant da kuna. Oke luka même c'est que pas kulu pasteur no solo bi ozandoki. Effectivement na lobi bongo. Mais lobi na nga siko nzambe na nga pona nga moko. Lobi na nga siko awa. Sala nzamba lobi na solo la na yo. Baka unya so comme la bino. Na nande kwa mobile na yo bo solo la bo. Na sala ya ka baliza. Papa kutu boyo kanaka. Toujours que la tête. Totala naka. Totala na tête pour alinga so bilongo mobile na nga na kanga na chambre na bomba yango. Et bilongo mobile na nga na mobile na nga so na besoin mobile na nga na kanisa na kena misé na tali. Mama. Oh boni boy. Maka boya ba coutume, mobile soka kufi, bo msa biloko bo pesa bandeko. Alors que le kono bandeko na. N'importe quoi. Mama tika malamu. Kende na yo. Kende. Mama ko banda obenga na nga lokwa mbote na ndoka papa na nga. Te yenda ya papa mama. Na mama. Te oza mama obotinga na mwana mbanda te na ndako. Batinda ko ke luka mobile boko ta sanga. Kende ko luka mobile te mobile na nga na bala tinga za ki bien mama. Tanga bala kinga za ke na responsable. Na ko continue ka bongo mobile ya bali bino na lembo ko popo za bana ngai ba veste na kabina teki. Bongo na jonga ba. Na iko samba te. Debe kota. Kangile mama no valise na ye. Kanga ya yo to bima to kende. Yo. Hey. Yo kete boke kanga mama bino valise. Na niko tombo. Sina kutaki yawa. Sino kutaki awo na nga sambu se quartier mo bi muntanga ni mateke za pasteur azati. Bo bizoma ko eko? Est-ce que vous papa? Papa na yo kendo ko ti. Mwana nga ko konda ko mwana nga lela mikonyo surtout alinga ko belanga mwana belela nga vese. Na yanki papa na yanki papa pande loko ni. Tata no mon la so si tu vas sur l'église. Hein? Ah si tu vas sur l'église mon la so pasteur. Exemple ni. Si pasteur va sur le bas de yo bien côté. Ah comme ko ba asam sa mwana na église. Ndo wangana? Ah, wangana su sombo côté la papa na yo. Non, maman, n'a pas côté l'été. Et ça, c'était pour comprendre. Il y a 20 ans au Boban. Na 20 ans. Moi, ça n'a pas cette tata bino makam. Na 20 ans. Fille, on a pas cette tata bino makam. Mais dans bowling, on a tiré la souffrance, non? Soko ko linga landa bisoko linga. Telema ma fille. Kanga bilo ko tokende. Na ningo samba ko tuté. Na linga exact na mawana ngaino. Toke mawana na lo. Tamba lo kwa Judas. Ata mawana zoba mwana. Ba nyoko mama na wala ko te mama na yo kaka te papa. Papa loko ni. Pasteur ndombola pamba oyo. Ope pasteur. Kanga ba valise ko tokende. Yo me na ba valise. Cela taxi. Kanga na yo na bibi ba cela taxi. Na za na taxi di bana ko banga no te. Me bibi se biloko tokende. Kanga na osim so tokende. Zoba mwana tikala. Tikala na mola satata na yo kana ba sera na église. Aya ko tona ndako yo. Bo saka na mwana nga mingi sili esili satata no nzao. Suka meko ta mo ba pati no ndako na nga ko mona. Mema biloko toke. Weza kuzoba. Mama. Mema biloko toke ende. Papa zali kezi. Oza bébé. Oza bébé. Mama, asila papa. Buba uya uba. Maman. Asila. Ah tatanga botaki Tatanga yo suba sala. Botim to botaki nga mama na iko zo ya toke. Busile. Asila kenda ka buyi pesa. Maman. Uya na ndako uya kubimsa mwasina ndako. Mwasina ndako ya ba. Mama. Kwa ni buyi? Mama. Buyi te. Angai. So you utiki ba kenda. Debeze. Oh. Sia, siko yo mbadu fani ya kota bizi bilo yo butiki aken. Siko tang papa ya ulu ani. Boya tokota na barque de victoire. Boye suyende azali capitaine à Massoua. Et c'est Dieu merveilleux. Alléluia.
ntango nyonso